Congo, une imprimerie et sérigraphie moderne, des services personnalisés, des supports colorés à caractère industriel. Personnalisez vos impressions et réalisez vos rêves grâce à Biko Congo. Faites vos impressions sur badge, drapeau, drapelet, t-shirt, casquettes, stylos, tasses et autres. Retrouvez l'imprimerie Biko Congo au numéro 1009 sur l'avenue du Livre, Kinshasa Gombe, derrière la Grande Poste. Biko Congo, votre imprimeur par excellence. Biko Congo, imprimerie Yabana Congo. Merci Congo Promo Yalelo, merci Nabalandi Nyoso dans le monde entier. Comme ma PCBino Mambote ebele parce que Congo Promo est dans la promotion des valeurs. Biso tolobaka na Congo Promo que ceux qui mutalo na kabinanga malamu toko yambaye. Ceux qui mutabo makambisi mingi toko yambaye. Ceux qui mutu meme oyo asala kaka balutu, asala kaba kombo. Biso toko yambaye parce que c'est la promotion des valeurs. Congo Promo est kaka ba politicien mais politicien a distingué asala musala malam tokoloba parce que na Congo Promo est la promotion des valeurs pour na totombola et tout kana biso République démocratique du Congo parce que monde na biso communication comme qui na ba infiltré et belé monde na biso comme qui na montaleki na teva lobika kandenga lingi mais biso toza koloba na ba sentiment nazala nga moko te na Congo Promo nazala kana de Michel Lwangi de Michel Mbote nkumu kivete na sepeli lelo ibongi kozoki pa na yo topesi bato ba pesa la biso confiance pour l'émission Congo Promo to continuer à défendre l'identité congolaise, à défendre valeurs, au tukoloba, ba valeur est politique, ba valeur est économique, ba valeur est côté culturel et donc objectif à Congo Promo est ça yango wana pour que to congolais a se retrouver par rapport à l'identité naïe. Merci de commissaire du Congolais se retrouver par rapport à l'identité naïe to ke lisusu na congolais parce que bato ba minemizaka ba chef coutumier réputation ba chef coutumier beba ba chef coutumier bandoki ba chef coutumier omona ba kopesa imbotete même na ba église ba koma côté foko boya coutume lelo toke na Congo central pour mona que Congo Promo ezali pour na ba province nyoso toyambi un grand chef coutumier yemoko a commis se présenter azana nimboka na nini na Congo central kombo na nini pe aye na Congo Promo pour na koloba nini grand chef Mbote. Oui, Mbote, monsieur le journaliste, ngai kombo na ngai maître Jida, nazali chef coutumier na outi na Congo central, précisément na Kiwala, au bayebi mingi Kiwala Gombelutete, vers fleuve, donc tozali na territoire ya Mbanzangungu parce que to dépendaka na territoire ya Mbanzangungu, nazali chef coutumier na kati ya territoire ya Mbanzangungu, précisément na province ya Congo central. Merci boyoki kombo na ye maître Jida apesi pena village na ye ba dépendaka pardon na ville ya Mbanzangungu donc azali Mukongo azana province ya Congo central maître Jida na yo ki ozolo bolobi ozali chef coutumier ozali sous maître est-ce que chef coutumier azala sous na maître bon. Maître peut-être ozali maître avocat ou bien sous non nazali maître spirituel pourquoi mingi batu mingi mutuna oyo batu mingi batuna ngai mais pourquoi vous allez chef coutumier? Pourquoi vous allez maître spirituel? Parce que pour nous comme chef spirituel, pardon, pour nous la chef coutumier, liboso nazala ki liboso naza initié, nazali initié na science oyo babengi ayam alors. Dans la caméra na yo. Alors nazala ki de moment que naza déjà initié na science ya ayam, na misala la ki déjà na maele wana. Bon, ayam ezapeka na bokoko Congo central. Non, ayam ezali bokoko oyo ezali bokoko ya bamindele donc représentant nango actuel dans la Idama. Dans la Idama ye mutu azali représentant ya ayam. Alors tangu na bandi ko vanda l'air na zongi mboka parce que ayam na yekola ki yango na ville provinciale na Matadi. Kuna nde nazalaki kuna nazwaki initiation wana. Mais tangu na zongi mboka papa abengi singa ina mboka parce que pa ina biso balobaka mwana mbuta. Mwana mbuta c'est-à-dire mwana oya botami e pa batata. Donc pouvoir wana oya batata soki batata basila to batikale mo bakobengisa mwana muta oyo azali na bwanya o ba initier ye o batikela ye pouvoir wana nde babengisa kingai na yaki mboka le batali ngai na ndenge ya bokoko balobi non magie oyo zo salela ezali magie il faut tikango ko kisoko salela yango te soki okoki ko salela yango il faut aussi donner mingi na ancestral nde na bandi ba initiation ba bandi ko initier ngai sur ancestral de yango monitina nango ezali lokola mwana uti ko yekola menuiserie ayekoli pe mécanique
donc domaine wana balé azana yango donc le kwesi déjà yebi yango siko maître incompatibilité zate bakoko na bi bokoko na biso ya Congo na milimo ya bamindele est-ce que bazo yo kana bien tango soko ke na côté ya science ozo gérer yango est-ce que ba centre na biso bazo sebelo zo 500 so mbala moko est-ce que compatibilité zate bon ezali na ba compatibilité ezalaka parce que moni ba set eloko bazali na yango il faut reconnaître nanu oyo ya yo moko donc wana lokola na miyebela ki yango na sala kango mais pas tout à fait mingi na se donaka mingi sur ancestral mais lokola eza déjà mayele déjà na miyekola ngo déjà na yebaki yango nde c'est pour cela soki na lingi mutu peut-être oyo balingaka mingi mo ba biloko moko boye lokola ba gene ya lelo ba yebi mingi ba valeur ancestrale te na koki pe côté alisaye que non ba oyo vraiment eza malamu te parce que africain ozoko s'adhérer lokola na ba science lokola ba Rose Croix ba comme lokola ngai bo ndenge na zwa initiation wana ya ayame eza lokola ba ancêtre ba benga kango lokola ezali malédiction esengeli kaka na s'adhérer kaka na science oyo ya ngai ya ba ancêtre na ngai lokola ancestral mais ce qui ndengo wana il faut tikala kaka chef coutumier maître Zida comment kokoma sur maître Zida falo lo bakaka chef Zida bon parce que wana monite que au PC lo comme important que eza lokolo zelo ka ba payo do valoriser yango mais ya bakoko na parce que do sala nyonso mbale falo tika wana mindele wana tango ba initiation na bokoko tikala kana bokoko non kumu nazako valoriser yango te mais na lobaki malamu pona nuna ya kokoma chef coutumier na ya kozwa formation ancestrale nazalaki initié na ayam na kozanga koyeba nde nazalaki déjà initié na yam eza déjà mayele na yebi yango ona koki obomba mateke na yebi yango te eza déjà mayele na yebi yango mais tango na yebi yango mais na pratika kango penza te mais na yebi yango mais na yebi yango mais na pratika kango penza te pona ko boya ba retomber oyo ya science ya ancêtre na ngai lokola na yebi ke ya des réalités na ancestral nde yango moni mingi penza na sedonaka mingi na ancestral. Merci, Maître Zida Bolandi, Maître Zida, très bien. Makambazo, le méta très profond. À lobby, exemple, après ça, qui est bien. À lobby, dans le cas où on a yekoli menizeri, à zongi nambo kapana bino, sali pe menizeri, yekola pe mécanique. Mais, tant a commis chef coutumier, a commis comme on a que compatibilité zali mingi, na biloka yekola ki ya mindele, mais mingi afin de la kamingi, coutume, na ye oyo, coutume congolais, coutume ya Congo central ndeko Michel Sotana mutuna pona bon nani avant tuna mutuna peut-être batu bakotala baolanda Congo promo bi Congo promo ayena chef na maître ndenge nini maître d'abord Jida kombo no amboka za nani bon ngai kombo na ngai ya mboka oyo na botamela d'ailleurs ba oyo balanda mingi ba émission mususu pe na sala ba yebi kombo na ngai ba kombo na ngai na botamela ezali Nsabi Songa Bimangu donc Nsabi Songa Bimangu OK ça donc ba oyo fongola Nsabi ezali fongola mais pas ina fongola donc okay. Kombo na ngai ezali Nsabi Songa Bimangu. Alors merci alors to linga to loba Congo promo eza promotion ba valeur eza promotion pe ya culture mboka na biso au moins on regarde la France ministère de la communication et médias na France ezate kuna ministère de la culture na culture wana batia ba média batia makambo ebele donc côté la culture eza quelque chose d'important pour na bato ba identité na bango na bano bazobota yango to bengaki maître a expliquer biso donc toza pour na valoriser culture na biso kitia ba mindele yaki ya ba congolais paysanni alors maître dozonga non na yo olobi okendeki na Matadi ndozaki initié na oya ba Dalai Lama na yebi aza chef spirituel ya ba tibétain donc côté ya ba chinois ndozaki moi munini alors na Matadi ozwaki pour lobi yo moko bimisi kombo ya magie na magie wana qu'est-ce que vous avez fait osalaki nini na ba miracle nini ou bien démonstration nini osalaki na magie avant ko na mboka na Matadi d'abord na nini ozwaki wana expérience wana abouti na nini osalaki nini en tant que en terme miracle abato ko na mboka ndoko zongai bon merci pour la mutuna na magie oyo nazalaki kosala d'abord ezali na magie oyo na yekola kipuna na Matadi na magie oyo nazalaki kosala makambo ebele makambo nazalaki kosala mais ezako permettre tezoko concorder te par rapport na ndenge naza kosala na magie na ngai ya ancestral science na ngai ancestral donc nazalaki pe kosala ba porte-monnaie magique naza kosala yango à l'époque naza kosala yango banako détailler banana ko détailler que na bandai kosala porte-monnaie magique eza boye zilana no atobalanda biso ba comprendre ba miracle ou bien ba spectacle nyonso sala
na porte-monnaie magique na bandeko sala boy bandeko bimisa boy na sali gambo boy donc banana moko on peut pas comprendre. OK, merci beaucoup. Na zalaki ko sala ba porte-monnaie du bonheur, porte-monnaie magique na zalaki ko sala ba valise magique na zalaki ko sala yango. Porte-monnaie magique ezali ozala porte-monnaie mbongo etoni ezali nini? Porte-monnaie ezali eloko oyo ezali ke olingi mbongo ya mbangu bato oyo balingaka mingi mbongo ya mbangu via pressé OK. Mbongo ya mbangu alingi azala na porte-monnaie ebimiselaka ye mbongo soit par jour, soit par mois ou soit par semaine. Ça dépend ya montant oyo yo sepeli okoloba no mettre ngai ya porte-monnaie na ngai ebimiselaka ngai autant. Autant net combien obimisa na combien nanu? Yo obimisa na combien pa ya ba? Obimisa ba mbongo ebele monsieur le journaliste. Net ba $1000 par jour. $1000 ko les capé. Ba 10,000 ko les capé. Donc na bimisa yango mais omoni ezali na mbongo wana ezali na ba condition nango. Vous voyez ezali na ba condition nango. Donc lokola ngai na koko bimisa yango. Omoni ke ngai na bimisa ka yango mais mbongo wana ngai na liaka yango. Na liaka yango te. Parce que ezana ba condition nango. Tolo be bato ba oyo ba neko pesa. Bato ba neko pesa donc et pas bato wana na porte-monnaie na ye to ba bimisi $1000 par jour. Donc et ça la il faut ici la nyonso ya sandeli. OK, donc lokola oyo ngai na bandai ko sala il faut sila na jour wana. Il faut sila na mukolo moko. Il faut liango na mukolo moko. Tango ebimi il faut liango na mukolo moko. Donc ngai nazaka na pourcentage na ngai oyo ngai na kozwa na mbongo oyo yo zo sala. Mais il faut yango na mukolo moko. Il faut yango na mukolo moko nde condition nango yango wana. Donc $1000 il fait sila mukolo wana. Il faut sila yango na mukolo moko. Soki osilisi yango te nde place ba retombe ezongaka. Nde yango omoni sikoyo nde magie oyo ya bamindele nde tango na zongi bakoko na ngai ba yeko comprendre parce que ezalaki na yaki na yebaki te keno il faut na ya na mboka. Nde bakoko na ngai ba yeko comprendre makambo na zo sala. Avant to koma na bakoko tozala na ba magie nano tozala na matadi. Obana obimisa porte-monnaie so $1000 azo obligé à 6. Donc il a dit bateau de Koutara bango bakaba mo peut-être on ne sait pas ce que ça yango mais il faut ici là. Alors et là on so bano bimisa ezani. Bon nazalaki pe ko sala pe lokola pe oko nako pesa yo pe promotion pe ya musala kaka toujours na science pe wana. Donc nazalaki huissier mbamo na komema DG. Oko koma DG, oko koma pe ministre, oko mi cadre. Donc ndenge de maniement ezo ninga na boye soki neti mutu azana besoin ke nkumu na lingina koma ministre na ye pas maître sida pe na kompe ministre. En tout cas oko koma nkumu oko koma mais nkumu na moment oyo lokola sikoyo na zonga penza na ancestral. Nde na kokomisa yo sikoyo penza na kati ya ancestral parce que po yo kande bisengo. Parce que na kati ya ancestral nde ba retomber ezate. Omoni ba retomber ezate. Yo ko respecter kaka ba principe na yo mais ba retomber moko oyo ezate. Merci maître Jida soki na comprendre ndeko Michel, c'est-à-dire maître alingi ko lobela le suma kamba science te pour na ye comment passer. Alingi mako alingi alobela. Non, to lobela non to la ancestral. To lobela ngo muke mais to ancestral. To zonga na mingi na lobaike mingi na kendaka mingi na ancestral. To maître donc ndenge zalaki wana pe na oya ba mindele wana. Obandaki pe ko pesa bato mabala parce que to bande ko mona ba fille belebo kende pe ba matadi hein. En tout cas, nkumu na wana nazalaki kosala nyonso. Nazalaki kosala nyonso wana eza babenga kango lokola na magie oyo nazalaki kosala eza chance partout. Basi oza kolinga basi, olingi olinga basi ya mbongo na kopesa yo yango. Mwasi pa lingalinga mobali ya mbongo. Mwasi pa lingalinga mobali ya mbongo naza kopesa yango. Donc il y a vice versa. Naza kopesa yango. Non olingi peut-être otekaka bien mingi ba tire client. Mais ça na yo biloko ne fanda ka te boutique no biloko e fanda te. Ya bazoya ebele. Donc naza kopesa yango. Naza kopesa yango. Nde mingi yango omoni sikoyo tangu na yende na mboka place oyo nde bolobelaki ke tozala nanu awa na magie tozale bongo tokota na ancestral. Una pena ko expliquer na ancestral parce que oyo nyonso tangu baye na zui enseignement awa na niveau ya mboka nde bayebisinga ke nyonso oyo boza ko sala bazali bana oyo babotami na kati ya ancestral. Vraiment. À partir ya Égypte soki tozongi na histoire ya Égypte nde place nde okomona ke ba magie oyo nyonso ya mike mwana na ngai ezali na tina te osala kango yaka oye kola makambo oyo ya yo moko bokoko na yo moko nde yango etondi na nyonso parce que tango tozalaki na Égypte biso tokonzaki monde na kati ya Égypte première puissance. Wa noir nde biso ba noir ba pharaon nde yango omoni tangu ba papa baza koyebisa ngai mais ozokamusa biso ozokende ko kota na science ya bapaya baza kobenga ngo ya bapaya oza kokota na science ya bapaya est-ce que intérêt na yo eza nini kuna omoni te ke okoya koluka ba retomber e banda kozongela yo un jour mais na kati ya ancestral
po eza ya yo moko ezali ya yo moko ba retomber moko te kutikala kozongela yo besengeli o reconnaître ba ancêtre na yo nde okomona science oyo yango mutu ekotombola yo yango nde mutu okobomba famille parce que lelo ndenge tozali boye biso ba na ndenge ya coutume pa na biso même oza koya na milimo moko ya mabe na kati ya mboka isika na vandi carrément déjà na komona déjà que no eza eloko moko elinge ya mopa elinge ya na kati ya mboka donc voilà un peu nde omoni tina nango tangu na ye ko comprendre na koti ba koti singa na profondeur ya ancestral nde yango omoni na koma ko bafoué malembe nde na tiaka ngo penza lisusu mingi kate soki olingi ko contacter nga ke na sala la yo babiloko yo soki olingi kaka otinga mangai na lingi kaka magie kaka ya mindele na komeka un peu ko faire comprendre yo soki peut-être yo sepeli Nathalie sur ba désavantage au ezali na magie ya mindele na ba avantage au ezali na ancestral nde soki yo moko o s'intéresser nango tokei na wana mena kotale ça parce que omoni oyo na magie ya ba mindele ezali nango eloko moko ya ba contrat lokola tozali na ibite soki boyebi eloko babengaka kodia boyoka kango kodia toyoka kamingi ezalaka epa na bino bakongo ok kodia ezalaka epa na biso bakongo mais ezalaka kaka epa na biso bakongo te donc c'est pour les africains ezali eloko ya bayindo nyonso même ba journaliste bakoma kena na kodia ya journalisme mais tout ça journaliste moloba te fe kena na kodia te bon ela kisi ezali suna bakongo te koma mtu nyonso azala kodia koma ya ezali eloko ya bayindo parce que omoni mais c'est les journalistes lelo oyo nde tangu tomoni mundele nde aye kokotisa babiloko na ye oyo nde omoni ke lelo oyo tokomi balobi o ba tribi oh bah non à l'époque les tozalaki na Égypte tribu ezalaki te nde tozalaki kaka bayindo pe tozako komoko alors tozako komoko nani eloko oyo permettez-moi un peu na pona kosilisa na place wana eloko oyo babengi nkodia wana yango muteza lokola place oyo biso bato bawela kamingi o porte-monnaie magique yango eza nkodia eza wana nkodia ezali continuel si yo koki ozala na nkodia na ko pesa yo nkodia wana okotikala nango bana okufi bana na yo batikali nango c'est-à-dire ba initia kaka tango yo mone ozo poussa na déjà makasi yezo sila obengi mwana moko obengi mwana obali kotali saye omoni eloko oyo babombela kango boye babatela kango boye beloko yango bayaka kobwaka awo yango bayaka kubwaka c'est-à-dire mbongo ya famille ezako botana vous savez ba mabota lelo mingi batikali lisusu na bambongo penza te pona nini ba mikoti mingi na ba science moko oyo ya ba mindele nde yango et puis peut-être aussi à cause de la paix église maître eloko lobi est très profond et cause de la paix église ye lobino kodia ezaki ndoki bwaka yango yaka salela Jésus-Christ peut-être ça yango eloko siko nde bakosaka or que parmi siko ya batu wana mais les journalistes pourquoi bayaka siko epai na biso bakutime parce que bayaka bapesa ye pe bapesa ye pe kodia pa koma na lara to kodia akoma na mbongo oh maître pas na bino pe ba passer bayaka mais bayaka mais eza nango mal nécessaire na koki kotanga bakombo na bango kotanga te ngumu dozo ngela yo kombo te parce que eza média natanga ka kombo te même na chef Platon de Michel en plus même yo soko ye pa na ngai ke nona ya ozwa biloko mukolo moko te na kotikala koleka na média na tikala kotanga kombo na yo parce que eza pona kolongola valeur na yo omoni ke eza batu mususu boye balanda ke no nkumu akendaki kuna omoni ke wana na sako dénigrer valeur na yo vraiment Michel alors siko to aussi sa makambo ya magie ya bindele po linga ngote po ya suka opesa i conséquence ya porte monnaie magique $1000 ifesi na mukolo wana obai pe bakonzi pe po mutako ma mukonzi abana po consulter tout ça alors bato po alinga teka bazwaka alors différence nini eza entre muto aye pa ya maître net yo na muto normal parce que bato bakabaka mbongo bazali bato badepasa ainsi de suite to koyeba nde nini keno mokonzi oyo akende kozwa biloko epa ya maître ya magie mama oyo azwa eloko epa maître ya magie mwana moso asukola epa to koyeba nde nini est-ce que yo okopesa bato signe ya oyeba keno oyo eza na magie oyo eza ya nzambe bon d'abord omoni nyonso oyo tosalaka ezakaka biso tomitia na confusion mingi tomitia nde na confusion mingi mais nyonso tout oyo tosalaka awa eza nzambe moto asala yango mais ntango nzambe asalaki yango ayebaki lolenge nini ya asalelaki yango mpona toye ayeba kodiférencier baoyo baza korespecte principe même ancestral d'abord oyo ezali religion oyo nzambe oyo ye moko moto apesaki biso yango ye moko apesaki biso ndenge pe apesa bato oyo baza kuna mo baza ba musulman oyo baza kuna ainsi de suite mais pas na biso tozana c'est-à-dire biso tozana science le plus puissant du monde et le plus profond biso bafricain comme moi nazali na science oyo nazo salela eza le plus puissant du monde
et le plus profond. De Rojida, la luna mutu na ngeza semble za geno. Différence. Est-ce que au début so na nzela yo ko ba geno mutu azala magie ou azala magie c'est moya ko aider bato bongo eza ya mutaye ba geno so da kudali mutu magie azala aboye. Mutu ya nini azala sa magie azala aboye. Est-ce yo ko bango ko aider bato ba comprendre geno maman asima magie ou bien de comment akudana magicien ainsi de suite. Ou bien bongo eza bongo ya bongo magie ou bien. Tout à fait. Pona fona sunga bino ko bokota na kati ya boyebi wana omoni mbongo oyo ya magie eloko oyo na uti ko lobela awa lokola mbongo ya magie blanc. Yango omoni ke balé mususu tangu bato ozomona okokende lokola ndenge okobima lokola na libanda wana baro ke kokuta azako panza mbongo azako lia mbongo azako lia na désordre azako panzango eza mbongo peut-être oyo eza na condition bapesa ki ke ndenge bimi boye il faut aussi sakulia yango eza wana eza pe ba signe oyo ezola kisake mbongo ya magie okoki kozala na musala na poste ya musala lokola directeur na société bon yo ozui musala soki tozonga penza na normal ozui musala mais ozako torturer bato mingi oyo yo ozako sala na bango c'est-à-dire torturer pour mieux régner ezako la kisa déjà bilemboke no oyo ezali magie blanc mais na kati ya magie ancestrale tozali na ba principe oyo elobelaka babiloko wana te ya koyeba ko torturer bandeko na yo tangu ozozwa mosolo na kati ya magie ya bakoko na yo na kati ya ancestral biloko wana ezali te il faut osunga parce que yo nde ozwi nde chance wana yo muto kutani na opportunité wana il faut osunga. Alors merci au début so ya ko comprendre que na yebite soki bo comprendre non donc au début so na bato ba Hollanda que soko moni muto azo mela masanga na bar azo me bato ba kaze belé azo pesa mo ça ba nini et puis so gi na entreprise chef d'entreprise aza dictateur azo mona la bato azo sabisa ba non auti na magie c'est loyo par rapport à ba condition oyo ba pesa ye na ba condition oyo ya mona ka ko pesa ye kanda akonyo ko labino. Très bien. Merci ndeko Michel Lwangi ba téléspectateurs to bisaka bino ke Congo Promo toya kate po bota la bilongi na ngana ndeko Michel mais toye la cabine pour comprendre maître Sida pese le et puis to mona yange pa ba koko na bise pa ba Belge Belge azalaka ko sesa ba parana na biso mi ba koko na biso misala ya makasi ko beta film pour na ba machine na bango wana quelque part dans la raison mbongo eze loko ya paso moni mbongo komi ko kabwa malokola mayebo mutafandi na bar akoti bobino nyoso pesa sa mesa 2 casiers 3 casiers eza mbongo ya condition mais tolobi teke ya malamu pe ezali ya bato mitema malamu o bakabaka pe bazali mais comprendre ndenge maître Jida aza ko expliquer maître Jida tozonga na ancestral na coutume ya biso ya l'homme noir maître Jida ngana yebi ke code ezalaka famille netinga naza moto ya Kasai par exemple na ye pas maître Jida Mukongo atekelanga code est-ce que ils en a retombé parce que ils a ba koko nanga te na sombe yango ko somba est-ce que kolela nga bana te est-ce que e ko créer nga ba problème parce que code ya banda kala tobe pa ba Congo bala nango ba sacrifier ka pe bato et pas bande ko ba province plutôt ko tanga te ba province na ba code yebani netina na e pas bande ko ba lobo ba nini bikolo bolimbisa na tangi na denga ba bande ko oyo bikolo oyo yebani ke bazala ka mana code officiellement il y a ka bato ba musuku ba koma ko boya no tolongola ngo tolongola nkoko oyo silisi bato mais mutaya ko somba o eza ya famille na ite donc somi de milimo mususu amemi na famille na ye eza na ba conséquences maître Jida. Merci beaucoup Nkumu Kodia na ko expliquer yango malamu po bato bandeko basakolanda po ba comprendre Kodia eza nini Kodia ezali eloko oyo tozoko lobela ezali ba pouvoir ezali ba pouvoir ancestral c'est-à-dire ezali ba recherche ancestrale. Oui. Oyo batike la famille na famille. Oyo batike la famille na famille. Oui. Mais zali na batu mingi majorité yango na lobai ke biso ba africain. Lelo oyo toza ko bomana mingi pamba, toza ko yina na pe pamba mais toza bandeko parce que toza kaka na science moko oyo biso nyonso ba africain oyo biso to salelaka. Mais effet tango to koti si tozui kuna toye ko sangisa yango epesi biso eperdement. Alors Kodia famille nyonso azala na Kasai, azala na Katanga, azala na Amérique au moment azali noir africain. Bazali na Kodia. Mais batu ba perdra yango. Ba perdra ka po Kodia eza eloko elimwaka. Tango ezo limwa, ekolimwa na ndenge nini? Kodia eza eloko balesa kango. Mingi balobaka oh no esenga ka makila tout ça boy non. Makila ya Kodia ezali makasu
banzamba mingi na ko détailler waté parce que ça ce sont des secrets na ko pesa ko batute mais ata o comprendre ngo la ndiango ko okoyeba ko salela ngo te okoyeba pe ko monter ngo te donc kodi ya eza eloko basala kango okoki osala ngo ndikola ngai na saleli yo kodia même ozana même ezala ozana Tanzanie ozana Rwanda oza wapi mais soko to contacter ngai nazana posa ya kodia ngai nda na ko orienter yo zuilanga lukelanga eloko boy zuilanga eloko boy zuilanga eloko boy ozui yango lokola lelo technologie est développé mingi pona zala na confirmation na ko yebisa yo tindela na WhatsApp yango na WhatsApp pona mona ngo na confirmer ngo ke no eza yango wana l'air natali yango oui justement eza yango nde na yebisi yo sikoyo zwa yango sala yango boy sala yango boy sala yango boy sangisa yango boy tia yango place tel boy otie yango wana ngamoko na kolakisa yo biloko oyo oza na yo na musika ngai nde nazwi kaka nde esprit kaka na tindeli yo pe nazwi sikoyo initiation na pesi yo ndenge batambusaka yango na yebisi yo ke zwa mwa lomeya ya mwa mukebo etia wana kolongolaka yango te etika la wana parce que yango eza rôle ya kodia tokoza la même na 50 francs to tiango wana mais 50 francs wana yango eza ko multiplier ba chance même ya famille ezo multiplier ba chance même ya yo ya musala eza ko bota pe mbongo parce que olamuki na tongo po ke wana ke kotala na nzungu na yo wana okuti mbongo mais a principe nango il faut olesa ka yango kolesa ngo ezala ka makilati kolesa ngo ezali kaka ba biloko o ezali ba matériel oyo ko bando somba yango ko banda kolesela yango soki na suka ya mbula parce que ye na suka ya mbula ba sacrifice ya makila na tango ya bakoko nde bazako sacrifier nde makila ya batu mais tango bakoko bavandaki entre bango na bango bavandi na mboka bankumu ya mboka bavandi ba chef coutumier bavandi ba yekole basali analyse balobi non soki tozako sacrifier mingi boye ba makila ya batu bakosila nde yango il faut to banda sikoyo ko sacrifier bibwele nde yango moni na suka ya mbula oyo muto yazali na kodia ayebi bien d'ailleurs o bazolanda ngai soki aza na kodia azoyeba ngo ke oui vraiment biloko metro déjà aza koloba biloko eza réalité c'est-à-dire soki oza na kodia na suka ya mbula okozwa kaka ebwele même soso par rapport ndenge ezosengela soso ntaba eza teke yango kobwaka me makila kaka nde okosopa wana pour sacrifice bancêtre si bapesa déjà sacrifice balongola déjà eloko wana déjà ya ko sacrifier batu donc voilà un peu rôle ya kodia mais batu nyonso bazali na kodia même yo nkumu na famille na yo bozana na kodia soki bobungisa yango peut-être so lobike nazongisa yango na kozongisa yango kodia ezali na eloko kodia yango ezali biso ba yindo tozalaki na ba porte-monnaie magique te recherche na biso ezali kodia kodia ezali eloko oyo tango ngana sala yango na bandi ko salela yango nazali riche na famille il faut na sali saka famille ezate ke lelo to za komona boye oza patron oza riche me bande ko na yo basa ko nyokwama mais c'est la magie blanc matanga boye oyete matanga kuto oyete eza magie blanc nde yo moni bilembo nde oza kuluka mais c'est les journalistes bilembo oza koluka ba famille bele baza nde ko na biso azana mbongo mais soko vérifier bande ko na ye tala boye basa souffrir po ba condition ba pesa ye ko na ne yango saka yekanda passion ya monaka na butu yo yebite aya ko kabela yo kaka mbongo boye yo zwa na facilité akopesa te mais kodi azalo lenge wana te kodi atango ba centre bazo pesa ba pesi yo principe il faut saler sa famille soki oroboyi ko respecter yango omoni place ba kodi ya batu mosusu ebungela nkumu place ba kodi ya ibungela yo zwi kodi yo lingi ko salisa bandeko te ka yo kana mwasi na yo na bana na yo bandeko na yo bozo salisa bango ba centre ba kusala nini ba ye ko zwa kodi na bango parce que kobunga okulamuka na tongo boyo ke ni kotala na chambre boyo oh mais ezate ekewa ezate mais esali yo conséquence mon côté esali yo conséquence mon côté baboto lio ka bozwi na ba oyo nyonso siko okuta maki na ngo soko okuta maki déjà na mbongo oyo nyonso okuta mena ngo esali nini na ba ndako sombaki okoteka ekwei parce que ba pinir yo ouais nde yango moni tina nango kodia ezali eloko ya malamu oyo pona bayindo parce que eza ko salisa bandeko na yo papa tango za na kodia ozosunga bandeko na yo eza mabe mais obotama na famille na posunga libota maître Jida na moni maman Julie na Italie alobi même na niveau ya Italie maître Jida koki ko sala pe kodia obengi yekuna sali pe evandi na mboka ba mindele ekovanda eza eloko na ye eza eloko na ye ezekokende na mundele te me ye moko na même aza na Italie en condition que matériel oyo na kotinda yeke asombela nga boye azongisa boye soki kuna eza te wana nde akoki ko faire ko sala déplacement nde akoki oluka ngo na ba milliers oyo ezali ke na ba milliers oyo ezali ke ezali asombi yango kuna na l'axier a monter si manango nde
même à mérite de fonctionner. Merci maman Gilo yo qui répond sinayo na régie ceux qui besoin na ba réaction ba téléspectateurs. Question ko yala no si banano biso de maître Jida. Et nani o expliquer spiritualité ya bakoko to en Égypte ainsi de suite to rande yango mais le problème c'est que o ya biso ya Afrique ils a trop spirituel, ils a pratique les années ya ba rose croix, pratique les années di ba franc-maçon, pratique les années di ya magie yo moko monaki ndo kele na matadi. Osali boepa gilet ebimi mbongo ebimi. Alors butuna nanga eza c'est vrai olobi mama abeni na Italie ko sala moi miracle mona ni kuna yo sali nini concrètement na depuis comment na mboka na spiritualité o aider nani o aider pasteur o aider politicien o aider moi si donc kotanga ba kona pola na commissaire kotanga ba kombo kotanga ba catégorie ba ke ngai maître président de Nazalia na commissaire ministre ngai maître président ndenge Nazalia wa na pesa moi si libala ngai maître président ndenge Nazalia wa na tombola famille moko boye ça magie mais na boko kuna usala nini ante donc ba question ba téléspectateur Monsieur les journalistes, vraiment, en tout cas, c'est pas une ligne pour la metuna. Omoni, yango na epsaki parce que boye na uti kozonga la kiwala kala mingi te pona zalaki na fulangani ezali secteur parce que mingi o balandaka na zalaki na mwa kubonini na epsaki bango territoire eza mwa oubli. Il faut Congo promo pe comme na fulangani ekokoma mais na minute oyo siko tango Congo promo ezo ya pona zongi penza isika ne pouvoir ezo utaki na mboka batata parce que batata na ngai ba uti kosila de tango omoni conflit de terre kwei makasi kuna nde yango na kendaki ba yebisi ngai na ba ancêtre ler na lali ba yebisi ngai kekeni na mboko kende ko batela mboko ya batata na yo mwana abundaka isika ba ya batata na ye nde na zongi siko na kiwala na gumete na bazangugu na bazangugu zali na faire fond montagne ya bango so ba yo ko montagne ya sommet ya bango naza na se na bord ya fleuve do nazali wana alors pona mutuna oyo bouti ko tuna ngai nini osai na concret na bokoko par rapport na magie ya mindele lokola boyawa mingi nazako na regretaka mingi tangu mususu baler mususu bazako ya bayekozwa ba force ancestrale siko bo élection elingi ebanda balingi baya lisusu donc yo idaba to bakana na élection balingi baya lisusu yo quand tu es là répondre balingi baya lisusu mais tangu baye bazako reconnaître te mais lokola siko nde ya moni yango moni ba ancêtre balobaki tangu bazako reconnaître te il faut ko banda ko betaka bango film oui faut ko banda ko beta bango fimbu lere bazako reconnaître te azali na pouvoir esengeli alongwa mingi bande ko nanga epe oyo ya bakongo na Congo central kuna bino moko bozo yeba eza mingi ya koloba te nazana posa te na loba kangai na koya kotanga bakombo na bino wate obanga te ke ona ko banda koloba bakombo na bino mais ba conséquence na bino moko boyebi ba conséquence na bino pona kozanga matoyi nde yo tango zui oboyi susu ko respecter makambo ya bancetre na yo voilà ba conséquence na bino yango wana boza komona eza faute na biso te bo condamner biso te eza faute na biso te bino moko bozo zanga ko respecter ba principe ya bancetre na bino parce que tango baya ko pesa bango ba principe ba principe lere bozo ya ko zwa bo il faut bo reconnaître akape makambu ya ancestral na bino metango yo zui okesu sukuna okeko sakisa ozomona ba retombe ozomona ba conséquences ndenge za koyela bino sala eza ko kufa faute ya nani bon nani tozonga nona tosunga ye mama tozwa ba kesa de espérer mais tozwa nanu oy mama alobi makambo zo beza lokuta na kaya ba élection abipo ko gagner élection selon maman ils a des possibilités soit de tricher ou cause populaire qui s'imagine ou bien eloko aboko ko isaka muto ko de élection de soko ida muto na élection eza lokuta mama azana bazangu justement na mboka na OK merci beaucoup soki alobi ndengwana soki alobi bongo parce que ngai naza politicien te ngai naza politicien te ngai naza chef coutumier tango alobi bongo kenoko aider soki alobi bongo parce que o eza télé soki ezalaki boye tozana ye boye toza wiklo tokutani boye na kokai ko pesa ikombo ya muto ida na kokenda kokaki ko banana no ko expliquer nanu ye moko nanu auti ko loba ndengwana aza ko bomba mapona mutuna na ezake en tout cas mais pesa exemple yo alobi boye apesi yo paramètre ya élection cause la populaire ba voter yo ou bien so cause impopulaire autricher apesi ba logique même magicien rôle qui se ko sala pour un impopulaire a tricher pété et puis abîme adma député pose à la populaire ceux qui va soutenir yoté ceux qui va soutenir yoté ancestral et ça soutient ba kopesa yo ancestral pose à la populaire omoni
c'est-à-dire yo ko comme ça la populaire panza mbongo mais ba voter yo te parce que ozana soutien te ozana elo côté oyo wana za ko soutenir yo ezate. Donc pour papa. Donc dans la populaire, il faut avoir soutien na banine. Il faut avoir soutien ancestral. Toujours na mutuna na biso initial, est-ce que yo eda combien de députés na Congo central? Tant que ta ba chiffre que na ta 3 ou bien 4, na eda ta gouverneur moko pour ba élection ça ma to ba gouverneur te. O na Kinshasa, pesa biso da autant de bateaux yo eda que na kisi aye pas na disons spirituel ya bokoko a komi mukonzi na ou bien gagner élection. Papa na ebele d'ailleurs nanu na territoire nanu oyo ngai nanu na vandi ça passe mingi pourquoi vous allez ka ignorant to tika non na territoire non peut-être ba olandela yo olandela yo kende na Kinshasa na Congo central oto bimisa na territoire na yo bon tina Kinshasa awa na bimisa tina Kinshasa na bimisa ba député tina Kinshasa awa na bimisa ba député national na bimisa ba député provincial e ba misusu ndenge na kuta yikolo bapona kozanga koyoka kaka ndenge ignorance wana za ko tia yango tango yango atie ignorance wana to contredire ye po a comprendre que ancêtre ba kosa kate ancêtre pe balala kate maître Jida za pe na pasteur moko commissaire pe pasteur mon musicien moko ayako luka na ba musicien kumu mutuna wana yo kwa ndosi yango te bona moni mituna bandeko batuni makamba pasteur yo ko tuna ngote alors nani tozonga nano oza yo moko de boze belé na Afrique pour le Afrique tout ça comment mayela mondial les aider congolais disons mutu avieux salami mutu amati likola moni sanza mutu téléphone salami oya bino sikoyo pourquoi ne pas faire ça oya comme biso po yo po d'Afrique oya biso ya africain oya ya mettre awa pourquoi l'expérience ozongi mboka o aider comme matériel to bénéficier mboka pas bénéficier na connaissance spirituelle na yo o eleki bato nyos parce que tu ko lo bagé toi na magie o eza likolo siko pourquoi ne pas matérialiser magie wana e aider mboka na biloko ebele. OK, merci pour na mutuna. Je crois que bandeko ba Congo lokola mama oyo azana mbanzangungu soki azande kolanga mu Congo azako landa malamu naza ko expliquer bien. Pour na place oyo bolobi ya koyeba lokola invention donc uzako lobela na oui invention cadre lokola ya ndenge to fandeli te bato bota la biso na OK, bancetre ba inventa bancetre ba créa déjà tango muto ya za yentelo ayebi ke babilembo ezali lelo oyo comme soto le toye ko soit criche eza invention toye ko soit papier taillé eza ba invention mais wana ya biloko mike ba criche wana permettez-moi un peu mais c'est les journalistes nazo yakuna invention et ça les maka lokola na koloba mvila donc c'est les clans tozali na 3 clans oyo baza ko benga nsaku mpanzu nzinga bato bazali na clan ya nzinga bango bazali bato oyo ba dirigeaka pona l'état c'est-à-dire bato ya l'état bato oyo bazali na clan ya mpanzu bango bazali pona invention bato bazali pona clan ya nsaku bango baza pona spiritualité comme ngai nazali nsaku po bapesa ngai spiritualité oyo pona zala parce que nazali nsaku yango moni bapesi ngai yango moni bapesa ngai spiritualité wana papa na ngai lokola pe azalaki nsaku po mama na ngai na papa na ngai baza bandeko babala na ki bandeko ne kitwadi nani kitwadi we kitwadi des églises lokola ngai nazali nsaku yango moni balobi il faut ko initier mwana mbuta ye azwa pouvoir wana nde na tina nango yango moni mais pona invention ngai nazana côté ya invention te mais partout avec le temps parce que makambo yo mingi batu mingi bazako mona lokola on dirait ko salima te non c'est pas vrai mais avec le temps bayindo bako inventé oyo bazako c'est bazako adorer religion na bango pe ancestral na bango invention na sala lokola ngai nazana spiritualité. Oui, mais invention le té yaka mais entre da ba ndoki na biso ya Congo bazo sa miracle amati na liputa boya après quelques secondes comme poto ils appellent na butu azo sala ngo pourquoi ne pas kolongola ngo na butu et comme appelle na moi sikoyo bazako longola yango te pona nini parce que yango eloko na lobaki parce que basangisi yango na mayele ya mondele nde yango moni
baye et puis eza na tribu moko te okotikala ko inventer te soki oza ko adorer na ancestral na yo te pire ma soki osangisi yango okotikala ko inventer te. Ndeko Michel okozonga na ba question ba téléspectateurs maître Zida mitu nezali parce que mitu na vraiment dans Congo promo na isa ki fo bongama. Maître Zida na mona ki Poutine, obi Poutine président ya Russie. Oui. Tanga bandi guerre en Ukraine. Ba bengi ba chef coutumier na bango. Bango ba benga kando benga na ba Rose Croix banani na bango po ba boake la Poutine puissance. Po ba ko bundisa ye na banganga ya bamboka mususu. Mais et pas na biso awa. To mona ka ba chef coutumier boza considérer te. D'abord bino moko boza na unité te. Lelo to yambi maître Zida. Est-ce que na ligue ya ba chef coutumier maître Zida Pazali et puis tant que ça na ka ba réunion awa ya ba chef coutumier na nini ba consulta kapé yo en général na ba yo en particulier en général na ba chef coutumier ya Congo central. Merci Nkumu. Eloko wana tokamwaka yango mingi Nkumu, tokamwaka yango mingi tomonaka ba chef coutumier kaka oyo bango tomonaka lokola ndeti oyo bazala neti respecter lokola oyo bafandaka na Kinshasa awa. Yango ndeti tomonaka mingi biso tozali négliger oyo tozali mingi na ba intérieur et ça la biso passe mingi. Mais or coutume tango yo vandi na Kinshasa awa il faut yebake coutume nde otiki yango na intérieur kuna batu oyo na mboka basi bakunda ba papa batu oyo il faut basunga na makambo même etali na makambo ezotungisa ya mboka makambo ebele oyo ezake no batu oyo il faut basunga il faut bapesa ba idée il faut basala ba miracle ezande ba chef coutumier oyo to vandi na bamboka. C'est ça. Unité oyo olobeli babengisaka biso te le pourquoi parce que bango baza ko sala makambu kombo ba misusu moni lelo yo mingi bazali ko benga ma chef coutumier mais so est-ce que soki penza to lobi pena to kota na profondeur ayebi coutume. C'est ça. Voilà un peu problème oyo ezali alors yondo yebi coutume tango so ebisa to mema musala boy ya ko linga te parce que ya zotala kaka mbongo mais bino bozo gérer milimo mais biso pourquoi boki ko mobiliser milimo te et orienter. Pourquoi? Boki ko orienter milimo te et orienter parce que notre opposition que soit Poutine awa. Bino pe boza makasité lelo ya ko benga président de la République ko yebisa président Félix Tshisekedi ke président biso to lingi to pambola yo to pesa yo mabele parce que na monaki président de l'Équateur ba commissaire Léopard bino pe na province ya Congo central boki pe ko benga président de biso ba chef coutumier comme ça président de Mobutu azalaki comme makasi tout ça abandaki ko sangisa tous les ba chef coutumier ya Congo. Est-ce que bino na net to yambi maître Zida mbela no ko senga na gouvernement na présidence de la République parce que na présidence de commissaire ba chef coutumier pe bazali na parmi ba conseiller chef de l'État moni no ko loba lokola tozu maître Zida lelo na Congo promo. Merci beaucoup pour na mutuna na yo loko na koki koloba pour na mokonzi ya mboka omoni tango ye azali papa mais biso tozali bana tango ye abengisi biso lelo oyo ke abengisi biso apesi likanisi na ye ke nazali boye nazali na posa ya boye bosunga ngai bo soutenir ngai parce que pona zala fort po mboka na biso etombwama po ezali intérêt ya ye moko te ezali intérêt ya biso nyonso soki ba congolais nyonso soki mboka lelo etombwami alors biso tokosangana na etando nyonso oyo batu bazali tokosangana po tosangana po toya tosangisa mayele po to soutenir mokonzi na biso po totombola ye azala fort. Donc voilà yango eloko ezana mais eloko nde esalaka ke lelo oyo tozala reconnu te eza bafermaka biso bato oyo baza kuna baza pembeni yo olingi te ngai nazala nakutana peut-être na mokonzi oza koferme mais soki tokoti na profondeur ndenge na kuti koloba oza penza na oza pe makasi te. Voilà un peu. Ndeko Michel. Voilà, merci Yves Alouboudi. Avez-vous déjà reçu le pasteur chez vous pour prendre la magie? Est-ce que vous avez un pasteur ou un pasteur magie? On répond oui ou non. Oui. Oui. Par contre, le nombre de combien? 3 ou 4? Bon, ils ont bouquet, papa, ils ont bouquet. Tapé dans l'église à Kinshasa. Dans l'église, même dans Congo central. Basala Rani, miracle Basala, bateau au monde. Pourquoi Sabato, Banine? Il y a quoi Sabato? Merci réponse. Pourquoi Sabato? À Koki Kozwa, parce que Moussou est un pasteur, il y a pénate que les titini à Koki Ozwa, ni à Koki Ozwa pour Asana délivrance, au Babengaka, parce qu'on Sabino délivrance. Les amis locaux, il y a Kozwa, il n'y a pas de Asana délivrance. Et pas Beximo. À Sangisamo, à Bamaï, à Parboakeli et Boye. Ngana ko lakisa ye connaissance pour ye abanda kusala ba miracle na ye. Donc on peut ça va passer la magie. Alors Bodoé à Moujimaï, différence entre magie noire, magie blanche, c'est quoi? La différence entre magie noire et magie blanche. Différence.
différence ezali que après ça gango déjà différence na moi muko c'est OK merci différence ezali que eloko na yo moko na eloko ya ko defisa ozomona différence na ngote oya biso ba noir magie noir oya mindele mandele dans ba condition makasi na ba condition eloko na yo moko na eloko ya ko defisa eloko ya ko defisa eza na condition ba ko yebisa ko jour tel il faut zongi sango et puis obakisela nga eloko boy il faut bakisela nga eloko boy mais oya yo moko omoni te ko za na avantage na eloko na yo moko. Voilà, Didier à Kisangani, je suis candidat député de la ville de Kisangani en 2023. Si je vous consulte, je peux gagner les élections. Tous les gens na Kisangani a besoin de gagner l'élection. Gagner l'élection mais en condition élection ya ko gagner ba condition ko ba ko pesa na ko respecter yango. Soki abandi ko dévier bango, kasinde yango yo kwa kaka suka ke yo moko. Oh voilà na ko ti motion na démissionner tout ça. To tindi ke yo mi pe. Vraiment. Alors Paul à Lubumbashi, pour devenir fort et riche, on peut vous voir où aller prier Dieu. Pour mudazo la mbongo ni ba porte magie, ba la moko mbongo ezo bima. Ou bien que nous ressemble la peut-être au sala bikolebele pour gagner. Alors pour na mutako ma riche, ako ma bien, il faut que ne pas nzambi ou bien aye pas na bino. Le maître Jida quelque chose que les dans la 5 conseils. Oh ya yo maître Jida. O ko tinda bango wa. Pour mutabonga. Akende pa na yo ou bien aluka nzambe. Nzambe pa pesaka. Na lobaki yango déjà awa nyonso sala oyo eza nzambe muto apesa biso yango. Parce que na ko tuna ye muto na nani muto sala toki. Nzambe muto asala. Alors bien OK eloko mo sala manasa mo se aye bezate. OK. Donc pour na kopesa ye réponse na ye mukuse biso tozali ko azwa ngai lokola bangango oyo bavandaka na basanze tete. Hein? Biso oyo ezali science oyo ezali ancestrale oyo toza ko salela donc tozana ba différence na banganga wana bavandaka na basanze tete. Tozali na différence. Donc en bref, Dieu a mis entre la vie et la mort, c'est à toi de choisir bien ou bien. Soki ya Monique non ndenge na président na porte-monnaie magique. Ko sala eza ko simba te alinga contacter maître président a contacter ngai to ko solola. OK. Voilà Mwindi à Massissi. Nous faisons face aux groupes armés. Il n'y a pas un numéro pour gagner la guerre. Na Massissi kuna ba guerre et c'est moi numéro moko ezate que non nani kake ye panini tout ça et c'est bien bambasu ko beta ba Rwanda na bambasu bango nyonso wana ezaba biloko surtout ba biloko wana ezaba biloko na biso oyo ezaba biloko na biso mais bosola kate pourquoi ba biloko na biso papa biso to lukaka batute mais sengeli ne batunde ba lukaka biso et fait nano wana ute ko loba yango le maître Jida na mukuse soki ba bengi maître Jida sikoyo no yo lingi no ngana za militaire lisasi na oyo lero na beti les militaires étaient dans l'état congolais pour faire face à la guerre na est c'est occupé ça moi numéro moko te ko sala biloko oyo ezake ba soda pour bazala fort oui donc sala biloko ke pour ba soda pour bazala fort bazala accompagner na milimo OK bazala accompagner na milimo pour bazala fort. OK alors Ambroise à Paris qui de vous et Dingo est plus fort. Yona idingo na legimo na mystique. Ya da chef Kutime. Ngana za chef Kutime edingo. Ya da mota makasi te. Edingo. Non, c'est-à-dire fort na spiritualité. Non, mais na côté du maître Jida te téléspectateur on ndeko. Maître Jida azali chef Kutime. Edingo za mota makasi abundaka kati. Donc edingo ndako yeba na yena afala tu edingo na chama ike. Yo kana no ye. Edingo ne muta ko luka ba chef Kutime ko ba comme ça est fort. Alors yo l'équipe bino à ce chef ngana za mukonzi naza chef coutumier ngana za kacher te papa ngana za chef coutumier non ça na ezake non entre yona ba edingo za kacher oui c'est-à-dire mazana ba milimo ya yona ya ye nini leki ya yende mutu nde ifo luka ba chef coutumier po ba komisa ye susu fort ba multiplier ye parce que biloko wana ya bota maki yango te za ba pesa ki ya kopesa. Alors vous et Monasemi Zola Nambazangu yona Monasemi nana za siko spiritualité magazi Monasemi kameli idea na bino ya Congo Central wana mtu ana tunikisa na Bagongo Zola na Bagongo abi Monasemi bazali idea na bino donc ba milimo yo saba Congo yenda leki bino alors yona ye n'espèce arrêté David na Goliath yona Monasemi nana za magazi. Et d'ailleurs tangu nazolo bake nazali coutumier na salelaka ancestral et ça signifie que naza croyant na kati ya religion africaine. Ne Mwandasemi ngai boza ko benga ngai maître mais ne Mwandasemi il est le grand maître. Hein? Na cause la ignorante envers il y a d'abord beaucoup de respect pour ne Mwandasemi, beaucoup de respect. Mingi bayebi yete, bango bayebi mingi bayebi yete batala kayeka na nzoto ya ne Mwandasemi. Donc Mwandasemi peut avoir conducteur à milimo. Na lobi bien ngana za maître, ye aza grand maître. J'ai compris.
Donc je crois qu'il y a une réponse naïe. Hier à sa grand maître. Mais apparemment on a sébi ba négliger ya à mon avis on dirait mon pamba. Parce que yo se reconnaître ye ka parce que ba yebi mais lokola ngai boy maître Chida yo yebi na ko anaza muto yokutu na ko négliger. Au moins que na lobby bien que beaucoup de respect pour les mandats. Alors beaucoup de respect pour mon asemi ndeko bengi province na bango ba na élection ba gouverneur. Azo travailler na candidat gouverneur. Ah bien est-ce que il peut y avoir un miracle pour na gagner ndeko mutu nae akoma gouverneur jour élection miracle ni okyo sala disons okyo sala pour que muta gagner élection jour élection gouverneur. OK concrètement bo sala ndeni to ngindo ko masu émission. Eza toujours akoluka a contacter nga na suka na kopesa numéro na ngai parce que eza télé to sala kana ba minute. Non, c'est-à-dire que dans la télé oui mais pour être plus pratique, c'est-à-dire que l'élection à gouverneur, c'est capable. Non, c'est-à-dire non, à contacter bien sûr Nabi, il supposait toi l'élection à gouverneur, 24 députés provinciaux, bon bim à gouverneur. C'est miracle ni yo ça la pour que Mouto peut-être azaki mal partant, azaki n'est pas voté. Député va voter. Miracle ni ça la quand voter ba député ko créer nini, ba je va miracle ni yo ça l'état contacté. Oh début sur la façon. Évidemment ndenge bolobi parce que na oni que vraiment na féliciter bino d'abord boza ba journaliste vraiment ya mayele et puis boza ko faciliter émission vraiment na féliciter bino d'abord merci na ndenge penza bozali na bwania ya ebele bobe vraiment merci mingi na kosala musala oyo par rapport ya candidat oyo bango balingi ke abima gouverneur nde na kosala musala epai na ye na kokotisa emilimo na ba député oyo o baza parlement na bango po ba voter candidat wana. Vraiment. Alors, le chef de l'État a consacré le pays à Dieu. Voilà, il n'a pas besoin d'aller vers les chefs coutumiers. Répondre. Le chef de l'État après ça, il a besoin de chef coutumier, chef de l'État. Parce que bon, on a évité ba chef coutumier pouvoir oyo nani muto sala yango parce que nzambe na bato mingi basala ka contradiction wana zaka kandenge kaka basalaka azalité azakoya azali qui dit vrai. Voilà qui dit vrai. Merci qui dit vrai na lingi ko lobana bino na Congo Promo ke bozali ebele ya kolanda Congo Promo biso mingi tozalaka na respect surtout ngai naza fruit ya ba chef coutumier parce que naza mona oya botami na coutume d'abord ngana botami na mboka na respectaka coutume makasi de l'autre yambi maître Jida omoni a pesi biso valeur que mon enseigne a n'importe qui il y a un maître mais mon enseigne a un grand maître donc ton négligence mais un jour micro ya Congo Promo et kokende koluka mon enseigne ce qui peut maître Jida azana contact na mon enseigne il faut aider biso na Congo Promo to yambaye parce que biso to valoriser ba valeur ndeko ya lobi wana que non chef de l'état yambaki ba basali nzambe oui mabele nzambe ya pesa yango na ba coutumier bango nde baza ba sentinelle bakengelaka richesse nyonso nzambe atia na se ya moi ekengela makana bamboka pour preuve na Kinshasa soki pétrole bimiao soki boboyi ko benga chef coutumier pas protéger on so lobi elimo ekolimo donc pour te dire de Michel na si so que réalisateur après ça biso si kuna na za eloko te pesa ka nani chef nani maître après ça li lobasuka ngana za li lobasuka te non pesa li lobasuka de commission non li lobasuka ezaka to sepeli ndenge grand maître disons maître aye Congo promesa pour na ba valeur pour na kosala et je crois que nous allons y revenir na ba dossier mususu na semaine ekoya. Merci de Michel ndeko nane maître Jida okopesa numéro à téléphone na yo et puis dernière que vous allez lelo passé na Congo Promo na plan moni émission yo ndenge nini opesi numéro à téléphone calmement après au soki sana question ya plateau Congo Promo ya mieux état qu'un grand chef au lilobanini et puis au sentir émission yo ndenge nini. Merci beaucoup émission eza kitoko en tout cas na félicité bino bozali batu ya mayele parce que mituna oyo bozali na yango soki pe ozali chef coutumier kaka ya kombo vraiment awa okokope ko répondre sur mituna na binote oyo bino bosa kotuna boyambi ngai kitoko ndenge balobaka ndako yambaka bapaya te ezali ndako ya kokufa donc vraiment na sepeli na émission na sepeli na bino makasi par rapport ya mituna na bino eza très intéressant vraiment na sepeli na bino makasi na yebike nzambe ya bakoko abakisa bino lisusu mbwania mususu oyo ezangi po musala e continuer toujours ko développer vraiment na sepeli na bino merci mingi ancestral eza eloko ba négliger te na bosa na ngiko loba eloko wana ba oyo nyonso parce que y a beaucoup de cadres ba obo sala kana siko boyebi
tango conflit ekota yekuna babenga ngali banga oyo boyo babuka kapo ebota sima to yaki ko bungisa ngo na carrière boyebi bien na compagnie wana pona kozanga ko respecter ba contrat na batu ya mboka biso ba chef coutumier to yaki to sala ki musala ti bayokana ki na batu ya mboka nde to kendaki to sala cérémonie libanga ebili botika tembe na ancestral nde yango moni makambo oyo eza kosimbisaka bino balobaka batushi wana salamaki wabina kulingu na nini na territoire ya Songololo siko compagnie ya sima siko libanga oyo libanga ebunga biso bango compagnie babanda nde ko bimisa libanga ebimisa sima libanga kuna compagnie nga ya sima kuna bango ku carrière eza pekaka kuna basali ba faux contrat balingi lisusu ko zwa balingi ko respecter ba contrat na ba ayant droit te ba ayant droit ba bengi biso ba chef coutumier to kei to sali cérémonie libanga ofu ba produire sima to bungisi yango. Ok, fais numéro à téléphone. Fais numéro à téléphone pour na bato ba. Numéro na ngai na maleme nyoso. Numéro na ngai ezali plus 243 84 68 41 778. Bandela. Plus 243 84 68 41 778. Appel normal kubenga ngai na koyamba yo WhatsApp na koyamba yo. Yes. Na yebi ke sauf moi ba difficulté parce que ici kana vanda kana mboka kureza la kate biso tsali la mingi ba panneau ba groupe électrogène. Merci maître. Obenga nga ozwinga te mais continuer okozwa ngai. Merci. Merci balandi ya Congo Promo naza très content ya koyamba maître Shida pour bon mona ketoza partout ba chef coutumier po bazana makamba koloba ba politicien bazana makamba koloba mais c'est akitoko ya koteka yango ezali Congo Promo promotion des valeurs de la République démocratique du Congo na pesi balandi nyoso bambote belé na pesi mbote na mama Ritindaya et na pesi mbote na Valentine akomisa nkomo kiveti papa ona nini te motema ya Michel Wangi mère double maman ya bota mapasa 7 fois. Bye. Cocongo, une imprimerie et sérigraphie moderne, des services personnalisés, des supports colorés à caractère industriel. Personnalisez vos impressions et réalisez vos rêves grâce à Biko Congo. Faites vos impressions sur badge, drapeau, drapelet, t-shirt, casquette, stylo, tasse et autres. Retrouvez l'imprimerie Biko Congo au numéro 1009 sur l'avenue du Livre, Kinshasa Gombe, derrière la Grande Poste. Biko Congo, votre imprimeur par excellence. Biko Congo, imprimerie Yabana Congo.